Na komba tata mwana pe molimo santu. Na baye kisima to tangaki deja mikanda mibale na les 12 préceptes à Lingomba. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, for those who came late, we already read 2 books and the 12 precepts of the church. Tango yo tokobakisa mikanda misatu. At this time, we are going to add on 3 books. Mais vraiment na kosenga na bino bozala na babiki na ba papier. Makamsu tokolobelango moye totanga na Bible zate pona tango. Tokopesa ba référence tango zano ko tanga na yo me a tokotanga nyonso te. But I will ask for everybody to have a pen and a paper because there will be some Bible verses that we will be unable to read due to time. So it's best for you to be able to read it in your own time. Po Mateya ezana ndenge na ndenga. Mateya muso ezalaka ezaka katoli. Mateya muso ezalaka ya avertissement. Mais Mateya muso supena solani Mateya muso ezalaka enseignement. Ozana poso kota na mozindo po batu ba simba. Because every preaching is different. There are some preachings where you need to go deep into detail for people to understand. Mikanda tokotanga yango tokotanga Ésaïe chapitre 9 verset 1 à 3. Ésaïe chapitre 9 verset 1 à 3. We will read in the book of Isaiah chapter 9 verse 1 to 3. Mokande kolanda tokotanga Jean chapitre 3 verset 19 à 21. Then we are going to read the book of John chapter 3 verse 19 to 21. To bandeli pour la meilleure compréhension Jean chapitre 3 verset 19 à 21. John chapter 3 verse 9 to 21. Et conclusion Matthieu et kozana Jean chapitre 8 verset 34 à 36. And the conclusion of our preaching will be in the book of John chapter 8 verse 34 to 36. Ba verset msoa référence ne tokopesa yango ndenge tozali kokende na Matthieu. And the books for references, we will give them as we go into the preaching. Tokobanda kotanga Ésaïe chapitre 9 verset 1 à 3 na komba tata mwana pe molimo santu. Le peuple qui marchait dans les ténèbres voit une grande lumière. Sur ceux qui habitaient les pays de l'ombre et de la mort, une lumière resplendit. Tu rends le peuple nombreux, tu lui accordes de grandes joies. Il se réjouit devant toi comme on se réjouit à la moisson, comme on pousse des cris d'allégresse au partage du butin. Car les jougs qui pesaient sur lui, les bâtons qui frappaient son dos, la verge de celui qui l'opprimait, tu les brises comme à la journée de Madian. Tokena Jean chapitre 3 verset 19 à 21. Jean chapitre 3 verset 19 à 21. Et ce jugement, c'est que la lumière étant venue dans le monde, les hommes ont préféré les ténèbres à la lumière, parce que leurs œuvres étaient mauvaises. Car quiconque fait le mal hait la lumière et ne vient point à la lumière, de peur que ses œuvres ne soient dévoilées. Mais celui qui agit selon la vérité vient à la lumière, afin que ses œuvres soient manifestées parce qu'elles sont faites en Dieu. Conclusion toujours dans Jean chapitre 8, versets 34 à 35. En vérité, je vous le dis, leur répliqua Jésus, quiconque se livre au péché est esclave du péché. Or, l'esclave ne demeure pas toujours dans la maison. Les fils y demeurent toujours. We will first read in the book of Isaiah chapter 9 verse 1 to 3. Nevertheless, there will be no more gloom for those who were in distress. In the past, he humbled the land of Zebulun and the land of Naphtali, but in the future he will honor Galilee of all the nations by the way of the sea beyond the Jordan.
The people walking in the darkness have seen a great light. On those living in the land of the deep darkness, a light has dawned. You have enlarged the nations and increased their joy. They rejoice before you as the people rejoice at the harvest warriors rejoiced when divining the plunder. And then we'll read in the book of John chapter 3, verse 19 to 21. This is the verdict. Light has come into the world, but the people loved the darkness instead of the light, because their deeds were evil. Everyone who does evil hates the light and will not come into the light, for they fear that their deeds will be exposed. But whoever lives in the truth comes into the light, so that they may be seen plainly that what they have done has been done in the sight of God. And we'll read in our conclusion in the book of John chapter 8, verse 34 to 36. Jesus replied, "Very truly I tell you, everyone who has sinned is a slave to sin. Now a slave has no permanent place in the family, but a son belongs to it forever. So if the son sets you free, you'll be free indeed." Tobondela. Na bolingo ya Nzambe tata nkolo Yesu, tata Kimbangu, tata Molimo Santo. Nzambe kati na bato papa Simo Kimbangu kiangani yo ozali pe ozalaka. Bolingo na bino solo minene kati na biso bana bobateli biso poso mobimba. Tomoni mokolo ya lelo. Non seulement tomoni lumière mopesi biso nzoto makasi. Oyo mingi bazwi ngolo wana te. Yango na tomati na ngomba kozongisela matondi. Koyembela yo, koyoka liloba na yo, oyo ebongolaka kosala misala poto za mapamboli. Ya solo mikandesi etangami, yo lobi en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Tika tenzoto ekita molimo mata, molimo no esala kati na biso, pamba te liloba na yo ezali esprit, liloba na yo ezali bomoi. E bandeli tsuka ya prédication to sengi présence na yo, telemana makolo na biso, loba na mungongo na biso. Po ete oyo ekobima, tozwa te eteni moko ebongola ezaleli pe esaleli na biso na se ya tango. Bengana mo inisata na mosika na biso, distraction za na mosika, na komba tata mwana pe Molimo Santo, amen. Na komba tata mwana pe Molimo Santo, totangaki mokanda ya psaume de David, nde toyebi psaume ezali banzembo, bana Israel bayembaka, kubana na tango babimaka na bowumbu, na Egypte tina tango ya prophète Malachi. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we read in the book of the Psalms of David, and we know that these songs were sang by the children of Israel from the time they came out of slavery till the time of Prophet Malachi. Mokanda totangi lelo psaume ezali yemoko roi David, parmi bas psaume 73, psaume yemoko roi David penza yembaki. And the song that we read today is a song of King David himself. Psaume mango ezali nzembo ya esengo, nzambo ya louange kokumisa tata Nzambe. This song is a song of happiness to praise God. Moto mokanda ya psaume elobi, le Seigneur de gloire, le Seigneur de l'univers entre dans son temple. Ezali kolakisa te Yahweh oyo atonda na nguya azali kokota na tempelo na ye. The heading of the book says the God that is filled with glories entering the temple. Ya solo bana Israel bayembaki banzembo ndenge na ndenge tolobi ezali nzembo ya esengo, mais pona ni tozwi nzembo yo lelo, psomo yo lelo. The children of Israel sang many different songs, but why did we take this song today? Ezali nzembo ya kopesa tata Nzambe lokumu pamba te abongi na lokumu. It's a song to give God praise because he's worthy to be praised. Mais ndenge nini tokopesela tata Nzambe lokumu? But how can we give God praise? Awa David ayembi alobi porte. Élevez vos linteaux, élevez-vous portes éternelles. Linteaux ezali moni porte sokoye ya avokota. Partie supérieure ya porte yango babengaka linteau. Here David says the gates should lift up their heads. Porte, élevez vos linteaux, élevez-vous, porte éternelle, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est ce roi de gloire? L'Éternel fort et puissant, l'Éternel puissant dans les combats. It says, "Be lifted up, you ancient doors, that the King of glory may come in." Who is the King of
glory, the Lord strong and mighty, the Lord mighty in battle. Ya solo nzembo toza koyemba ngo lelo na bevenema oyo toza nango na mois d'avril ezali ya mingi penza koleka. The song that we sang today is because of the events that we have in this month of April. Pamba te mois d'avril ezali mois riche en événements. Ngana lobaka so biso bakimbangi c'est vraiment to comparer mo kana ba musulman mois d'avril fait la mois de Ramadan na biso. And I say that this month of April is the celebration of events in the church. So I should say if we are like Muslims, Poko tala banda première semaine nango tito kosilisa eza na ba événement riche. Ba événement ezali source ya bénédiction soki to saisir porter nango. Because from the beginning of the week there are events where we can get blessings from. Awa nzembo lelo ba etoyembi yango na tina nini soko tali ko banda le 2 avril. Tomona ki nzoto ya papa Simo Kimbangu oyo pasaki 9 ans na sa mabele sa kopola ezongi na nkamba meleki na nzela na Kinshasa na Matadi Mayo. We read this book because of the event that happened on the 2nd of April where the body of our father Simon Kimbangu did not rot after 9 years and it went back to Nkamba. Papa Simo Kimbangu akendaki Boumbu, akendaki na Lubumbashi lokola prisonnier. Akendaki kuto bakangie na ba chaîne lokola prisonnier. Father Simon Kimbangu went to Lubumbashi like a prisoner that was in chains. Metango azongaki na lokumu, même bateau bakangaki ba Belge. Bango to basuraki même sécurité, o ba no benga armée akala benga force publique. So tali ba photo mona na mindele bazalaki pona kopesa lokumu na mutu akendaki lokola prisonnier. But when he came back, even the whites gave him praise. You could see how he was being securityed when he came back. Na Bible lakisi lokola nkolo Yesu to ebita nkolo Yesu bazako luka bakanga ye abimaki moke. Metanga zali kozonga na Jerusalem o alobaki avakota liboke ndibozo ngai ano wana eza ya kokangama boya nango na kota oto bebengaka dimanche de Ramos e yanga mandalala akotaki na lokumu alors que bazako luka po bakanga ye. Even Jesus Christ, when he was about to be arrested, when he came back from wherever he was, he also entered with honor. Mais aussi kaka na mokolo ngowa tozali komona lelo za mokolo monene mokolo ya Pâques. But also as we are here today, today is a big day. Pâques Easter ezali résurrection ya nkolo Yesu. Today is Easter, which is the resurrection of Jesus Christ. Nkolo Yesu akufaki humilié. Metango aseku akoti na gloire epa ya tata yango lavandaka na kiti ya bokonzi na loboko ya mobali ya tata. Jesus Christ died through humiliation, but when he resurrected and he went to sit with his Father, he sat with glory on his right-hand side. Mais pona nini tozali ko célébrer nkolo Yesu lelo, pona nini tozali ko célébrer papa Simo Kimbangu lelo na nzembo yo. But why are we celebrating Jesus Christ and our father Simon Kimbangu with this song? Po bamonaki pasi. Ba souffraki vraiment na nzoto na bango pour que bazwa gloire bazana ngo lelo komo na mo bato bosa na kango teza bikeke na bikeke na munoko na biso. Because their flesh went through pain and suffering so that their names may be stuck with living people today. Kole so labaki alingi kolandanga ame makuluzu na ye, c'est-à-dire que mondimi il faut ndimaka kuluzu ezali signe ya difficulté, signe ya pasi na seatang. Jesus Christ carried his cross, and us as believers also have to carry our cross as a sign of pain. Sans pasi wana okokota na bokonzi ya tata Nzambe te. Without that pain, you will not be able to enter the kingdom of the Lord. Ngana wa tata Nzambe tinda biso na mokili kaka seulement a purifier biso soki to longi poto zonga na gloire pamba te to utaka na gloire. I say God brought us back down here on earth to purify us so that we can enter with glory because he brought us back down. Yangona première référence na beto koma rezali na Romains chapitre 12 verset 1. Kuna soko tanga Romains 12 1 balobi Paul mtaza ko senga na aloba na ba Romains. Bon offrir ba corps na bino comme un sacrifice vivant, saint et agréable à Dieu. Ezali façon ya malamu ya ko rendre culte na tata Nzambe. To pesa banzoto na biso. To pesa ngo lokola likabo. Mais likabo ngo fozala ya bo santu oyo ko sepelisa tata Nzambe. And in the book of Romans chapter 12 verse 1 it says we should give our bodies as a pure sacrifice to make God happy. Mais biso mingi to koma to lingaka so pasi to tutu bandimi. Mususu ko tobika ko lia ngulu te. Eza problème kaka ngulu apamba. Komela masanga te pona eza challenge eza pasi.
kosala ekobote eza challenge. Mais siko nzoto yango ya yo ekolonga ndenge nini soki eleki na tribulation te. But many of us as believers refuse to go through any type of pain. Let it be not to eat pork, let it be not drinking alcohol. We do not want to go through that suffering. Otali les 12 préceptes. Ko swana te. Mais mutu soka swani ta komona ngo mabe. Ko kanga kanda na moninga te. Bon biloko nengo so tozo ko kango te. To ko tankembo ya tata nzambe ndenge nini. We look in the 12 precepts. People are struggling to keep the commandment of do not argue. So how are we supposed to enter the kingdom of the Lord? Sacrifice ezali loko moko il faut nzoto ne souffrir. Attendez tout ça rosali o na kolia te vendre. Do santi pene mon nzoto ngo lembi. C'est ça les gens en sacrifice. A sacrifice is when your body is physically tired and your body sans ce is sacrifice to komona nkembo ya tata nzambe te. Without any sacrifice, you will not see the kingdom of the Lord. Yango mutambaye le moko lobaki bon Pierre Corneille. Alobi à vaincre sans péril, on triomphe sans gloire. C'est-à-dire que ce qui victoire, eza koya na pete nyonso, victoire ne kopesa yo lokumu te, eza victoire pe ya solo te. That's why in the book of the church it says, if victory comes through all ease, it is not really victory. Mais sikoyo nzembo ezalaki balobi porte élevée vont lento pour que les Seigneur de gloire fasse son entrée. Tata Nzambe, biso tozali ba temple ya Tata Nzambe, n'est-ce pas? Ya encore ça avec na telemi na porte nazali ko beta na porte. Biblia na telemi na porte na Apocalypse wa lebero. Nazali ko beta. Oya koyoka monga fongoli na kokota et puis na kovanda kati naye. And we are the temple of the Lord, and that's why Jesus Christ said he's standing by the door and he is knocking. Whoever opens for me, I will enter and I will sit with them. Mais si ko porte on balobi porte Tata Nzambe kota. Tata Nzambe azakoya na gloire nyonso. Porte na yo ezali moke. Yango lobi élevé, matisa yango niveau pour te yakota. Malobi soka koti eza koti po abimate. A koti po avanda vraiment kati na yo. And God is coming with all his glory. That's why he's saying we should elevate the door so that he's able to enter. And him entering is not that he'll enter and he'll leave. He'll enter and sit with you. Yango lobi quelque part, élevez-vous totalement na molimo. Il faut tokola, eza appel na croissance spirituelle. Tata Nzambe moni biso même masumu to comment to sa masumu Tata Nzambe va comprendre kaka. Donc tozo senga Tata Nzambe à se courber. C'est ça que ça veut dire. Mais balobi azako ya na gloire na ye, yonde il faut élever porte, élever lento na yo pour yakota. Est-ce que d'abord ça par respect? Mokonza zali ko ya, ye mokonza gumba ma poko te pa na, ezali respect. That's why he's saying to us we should elevate ourselves in spirit so that he's able to come. He's saying we should elevate our doors so that he's able to enter with all his glory, because it does not make sense for God to be crouching to come inside. Azali na porte, mais yo lento na ezali mukuse. Akokota ndenge nini? Tata Nzambe, moni ba tata mingi ngana mala tozo vivre kana na grâce Tata Nzambe. Mbala mingi tozo ko mériter même après ça biso ba miete na grâce na ye. Tozo ko mériter te. Mais ye posa neza ya ngwa tozo ko ba miete te. Posa nezali akoti na gloire. Imagine Tata Nzambe akota na gloire na ndaku na yo. Mapambo lini ni yo kozanga kozwa. What God wants is for him to enter with all his glory. So if he is not entering with all his glory, what blessings will you get? Yango la puissance mone lobby et le petit na lobby, le Seigneur de gloire entre dans son temple. Mais dans 1 Corinthiens 3 verset 16 à 17 balobi, vous êtes le temple du Dieu vivant. Vous êtes le temple du Saint-Esprit. Ezali esika Tata Nzambe avanda, mais ndako yango ifezala ya bo santu pour Tata Nzambe avanda. Omoni? And in the book of 1 Corinthians chapter 3 verse 16 to 17, it says you are the temple of the Holy Spirit where he will sit. Bakimangiste mingi nengo yebela ya 20 ans sur le plan spirituel atikala ka nengo tangu sukutu akoma pire ke nenga zalaka arekila kuta regressa. Donc tangu to yebaka zalaka mwanguke malamu siko ya beba penza. Many Kimbangists have completely changed and they've become very bad. Balobi élevez vos linteaux, le roi de gloire veut faire son entrée. To se lever. Tata Nzambe ogumba on dit to senga Tata Nzambe a se compromettre katango nyonso. Azo yepa na yo, ya pambolo mais il doit se courber. Pour ce porte ça muke mutu fa se courber. Azako se compromettre. Et ko za la ndengo wana te. That's why they're saying we should elevate our door frame so that God can come in with all his glory. We cannot always let God compromise himself for us. Ndeto leki na mukanda Exode chapitre 20 verset 1 à 17 mbeko zomi. Now we go to the book of Exodus chapter 20 verse 1 to 17. Mobeko aliboso Tata Nzambe abi na bango abi
Je suis l'Éternel, votre Dieu, qui vous a fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Ezali ngai Yahweh. Nzambe na bino na bimisaka bino na bowumbu na Egypte. And in the first commandment he says, I am the Lord your God, the God who brought you out of the land of Egypt, out of the land of slavery. Et puis na sekuna balobi, honore ton père et ta mère, afin que tes jours se prolongent. Tata Nzambe alobi kumisa tata na mama na yo po ete mikolo na yo ezala molai na se atam. And it says, going further down, honor your father and your mother so that you may live long in the land the Lord God. Motuna yo zali ko honore tata Nzambe, ngai na zali ko honore tata Nzambe ndenge nini? The question is, how are me and you honoring the Lord? Est-ce que tozali ko senga na tata Nzambe ase courber ndenge piso melobi? Po akota nena lobi soko zo senga mokonzi ase courber, c'est-à-dire ozana respect na yo ndenge ya komi ko fuka mela yo. Ozana respect na yo te. Are we asking God to crouch in order to enter? That means we do not have respect for him. To honorer tata Nzambe à nous élevant spirituellement. To tika ba biloko 20 ans 30 ans mondimo talaka ndenge moko. We should leave these things behind and we should elevate ourselves spiritually so that God can come in. Tata Nzambe aza suna tanta fuka melaka yo na ngai akitaka ko fuka matete na bina sanse ka mikitisaka ndeto lobaka tata Nzambe ko comprendre masumu mito ko sa ndengwana Nzambe ko comprendre za nzoto la chair est faible. We often make the mistake of saying God will understand because we are living in a body. Mais yebaka tata Nzambe yango tozo ko souffrir tata Nzambe ayaka pa na yo non seulement tamusu bola na koti abimaka na ye akoti po avanda te ya posa na ezali toloko tozali ba tempelo akota avanda mais akota na gloire na ye nyonso po tozo wa bénédiction ya memelaka biso mokolo na mokolo. Oftentimes you'll see God will enter and he'll go back out, but that's not what he wants. He wants to enter and sit eternally. Ndeto ke na Isaïe chapitre 9 verset 1 à 3. Then we go to the book of Isaiah chapter 9 verse 1 to 3. Isaïe azalaki prophète na Juda kuna ya ba juif. Azalaki prophète entre 440, 740 et 701. Souvenez-vous que ba ambula kalibando kitaboy. Ce n'est pas que nous avons 2025, 2026, 2027. Quand les alaki uti likolo zo kita. Ya no beza entre 740 na 700 avant Jésus-Christ. Isaiah was a prophet from the year 740 to the year 700. Donc 7 siècles, azalaki 7 siècles avant mbotama nkolo Yesu. So he was there before Jesus Christ. Natango na yeba na Israël ba Israélite to benga ondengwana bazalaka na boumbu. Bazalaki na bano kota boumbu ebele bakoti boumbu ya ba Syrien, bakoti boumbu ya ba Babylonien, après ba kota boumbu ya ba Perse, ba Romain après. Mais na période ezaki plus bazalaki na boumbu ya ba Babylonien. And in that time the children of Israel were in all kinds of slavery, but in that specific time they were in the slavery of the Babylonians. To ebi wa de Babylone ayaki ba piller Nabucodonosor ba piller ba buki temple à Jérusalem ba buki ba juif ba mi bango na captivité na boumbu na Babylone. We know that when King Babylon came, he broke the Jerusalem, the temple. Esaïe, ça veut dire, comme Esaïe, ça veut dire, le Seigneur est le salut, le Seigneur est notre salut. Nzambe azali mobiki sinabiso. Isaiah means God is our help. Message na etanga tanga ki ozaki message espoir. Pamba te bana Israël bazalaki na boumbu. Mais boumbu ba benga lokola molili. Yango balobi un peuple. Alobi awa na Isaïe 9 alobi le peuple qui marchait dans les ténèbres voit une grande lumière. Sur ceux qui habitaient le pays de l'ombre et de la mort, une lumière resplendit. Ezalaki na peuple moko bazalaki na molili, mais molili ezateke molili, ezalaki molili mokili mbatete. Ezalaki baki na souffrance. Bazalaki na boumbu, bazalaki sans espoir, sans Dieu. And Isaiah wrote this as a book of hope because the children of Israel were in light, which means that were in darkness, which means they were in suffering. And he said, the people walking in darkness have seen a great light. On those living in the land of the deep darkness, a light has dawned. Non seulement on a qui lumière, mais c'est une grande lumière. Lumière ba constellation. Ensemble ba étoile sangani former une constellation. And it says that the light was great, which means it was like a constellation of stars. Ezaka soza na molili ne zaka kowe katani na butu lo shading katani penoza na lokote. Mais so moni moi lumière moi ezokota ozomona déjà que ben peut moi forme. Donc la lumière ici ezaki une lueur d'espoir, ezali espoir, un peuple qui était opprimé, un peuple qui était désespéré, a moni lumière,
akomi komona muke moi salvation salut bandikoya. So it's like when we are in load shedding and you see a little bit of light and you get hope because they have gone through all types of suffering. So when they saw the light, they got a little bit of hope. Alobi na verset d'Alobi, tu rends le peuple nombreux, tu lui accordes de grandes joies. Nde na bi batubaki na molili, bakomi komona lumière komi koya moi esengo et komi koya. Alobi il se réjouit, c'est-à-dire ces peuples-là, se réjouit devant toi, comme on se réjouit à la moisson. Bazali ko sepela rola mutauti bilanga. Omoni ko lone za kapasi. Mais soko buki ozako ya ena isengo. Balobi car, pour nous la peuple azalaki na boum balobi car les jougs qui pesaient sur lui, les bâtons qui frappaient son dos, la verge de celui qui l'opprimait, tu les brises comme à la journée de Madian. Voilà. Alaxi ke bâton na boum banda ko beta bango ba fimbo. Mais alobi oyaye cette lumière là aye ko buka yango. Voilà espoir à memela ki bango. And he said that they have gone through all types of beatings, but the light or the person that had come had given them hope. Ndenge wana Isaïe alobaka yango na tango wakala. Mais prophétie Isaïe ero kokisama na nkolo Yesu, le Messie, parce que Messie, souvenez-vous, Messie un homme providentiel. C'est-à-dire un homme, quand il vient, il vous apporte la solution à tous vos problèmes. La solution le Messie. And Isaiah's prophecy happened in the time of Jesus Christ, who was called the Messiah, which means he will come and solve all the problems. Awa Isaïe nde na lobaza ko annoncer qu'un peuple azalaki opprimé. Mais le lobby sopeza ndenge moko. To célébrer le 6 avril lobby. Mais avant le 6 avril tozaki na positionné. Tozalaki sous la domination, surtout sur la Congolais, domination belge. Mais les Noirs en général, tozalaki sous la colonisation. Tozalaki sous la domination apartheid, du coup tu es aussi la gara lobby lobby. So we're talking about people who are oppressed, which is the same with us. We will celebrate the 6th of April tomorrow. And before the 6th of April, what position were we in? We were oppressed by the Belgians. We were colonized by them. And just not so long ago, apartheid ended. Donc, lumière wana ezali kolakisa délivrance, ezali kolakisa liberté. And that light is showing deliverance. It's showing freedom. Mais lumière wana ezali ki incarné na mutu. Lumière wana ekomaki moto. And that light was incarnated into a person. Jean aye kobetela ngo CT na Jean chapitre 3 verset 19 à 21. Pona kolakisa ke lumière wana ekomaki moto. Ce n'est pas seulement bolali olamuki. Po ezaki na mulili, baki na mulilité mulili. Ezaki mukili lokola boy. Moza sous domination. And John came to speak about it in the book of John chapter 3 verse 19 to 21. Awa lobi hein. Et ce jugement, c'est que la lumière étant venue dans le monde, lumière et yaki na mokili. Les hommes ont préféré les ténèbres à la lumière. Batu ba poni na bango molili. Balingi lumière te balingi pole te. Les hommes ont préféré les ténèbres à la lumière parce que leurs œuvres étaient mauvaises. Pour nani batu balinga muinda te. Ya mona makamune so molili. Makamune so mabe mutasala ngo azo bombama. Mutu alingi muinda te. Balobi lumière wana o efe eme makini na mokili e yaki. Mais les gens ont préféré les ténèbres, les gens ont fait les choix. Balingi na bango lumière wana te. And here it says that light did come into the world, but people did not want the light because their evil deeds would be exposed. Alobi car quiconque fait le mal hait la lumière, moto déteste la lumière et ne vient point à la lumière de peur que ses œuvres ne soit dévoilé. Au moins pourquoi aboyera molili, mutalingaka lumière te. Mais ya makamune so sala ka mabe, ifa batama. Pona nini lumière eko exposer misala ya mabe. And here it says everyone who does evil hates the light and will not come into the light for the fear that their deeds will be exposed, because when people do wrongdoings they want to be hidden, so the lights will show what they are doing. Mais celui qui agit selon la vérité vient à la lumière, afin que ses œuvres soient manifestées parce qu'elles sont faites en Dieu. Voilà. Moto yo azana bo solo abanga ka molili te contre kutu. Ifa mema misala na ye e monana. Pour même Yahweh apesa litomba.
But whoever does right does not fear the light, so because they want God to repay them for the good that they have done. Nde motuna yango tokotuna. Mais kolo Yesu ayaki. D'abord na nzoto ayepo na ba juif to benga ndenge wana. Messi aya ko libérer bango motuna. Mais est-ce que ba juif yango ti bazana esengolelo? So Christ came to free us, and those same people that he came to free, are they happy today? Soko bazalaki na esengo, oyo eza koleka na Iran eza nini? Oyo eza koleka na Gaza eza nini? Oyo eza koleka to na Liban, na Syrie, na Iraq eza nini? If they were truly happy, why are all these wars happening? Bazali ko vivre tribulation. Attention mon aniye bitumba bazo gagner. Bazali ko vivre po bakoma ko banga banga pa. Soko sirène elika. Ba kimi kimi na bandako. Bazana kimi ete sécurité zate. They're living through tribulations. Even if a little sound comes, you'll see they run into their house. They do not have peace. Biso to lobi lumière na biso papa Simoki manga yaki nango po tangoye alobi je suis venu libérer, c'est-à-dire libérer muto azaro kangama. Je suis venu libérer le peuple Congo en particulier et la race noire en général. Donc mission papa Simoki manga clair na yeko libérer bato bari na boumbu bato moindo. And Father Simon Kimbangu's mission was very clear. He came to free the people of Congo and the black people. Mais motuna pe otuna na biso. Siko ya ki po libérer biso depuis 1921. Ba prière union c'est la ya ko lela pona nini? And the question that we ask ourselves, he came to free us in 1921. So why do all of these prayers of crying happen? Yanga na réponse Jean Pesa lobi lumière ye pole ye. Mais ba tu ba lingi na bangote. That's why John said the light did come, but people do not want to be within the light. Batu balingi na bango misala ya molili. O babengaka misala ya mosuni, ya molimo te. People only want to do their work in the darkness, which is not of the Spirit. Yango na misala ngo nini so tamu sumta otuna. Ah, siko misala ngo eza nini? Tanga Galates chapitre 5 verset 19 à 21. And people will ask, what is your work? Look at Galatians chapter 5 verse 19 to 21. Tokotanga yango rapidement. Balobi or les œuvres de la chair sont manifestes. Ce sont bandi ko mentionner ngo tamu sumta yebi tuna bikale misala ya molili mutako yebateka kwa saka kindoki ya pamba. Tie ba mentionner ngo clairement. Balobi or les œuvres de la chair sont manifestes. Ce sont l'impudicité et kobo. Impureté, bosotonionso, la dissolution, kinumba, débauche, l'idolâtrie, kosambe la banzambe, baza banzambe te, la magie, les inimitiés, koyinana, même koyina, comme tout ça, quand ça rara ke, kangana mutu, nzela likolo, ezali kindokina ekobo, même koyina bato, les querelles, koswana, eko kangelo nzela likolo. Alobi les jalousies muninga zoate. Eko kangelo nzela likolo. Les animosités eza sous espèce ya koyinana kaka. Les disputes, les divisions, les sectes, l'envie, kolula lula, l'ivrognerie, kolangwa, les excès de table. Yo solo komi kotonda me o débordé ko to sanzi lisusu. E ko kango nzela likolo. Les excès de table et les choses semblables. Je vous dis d'avance, comme je l'ai déjà dit, que ceux qui commettent de telles choses n'hériteront point le royaume de Dieu. C'est clair. And here in the book of Galatians chapter 5 verse 19, it says the acts of the flesh are obvious. Sexual immorality, impurity, debauchery, idolatry, witchcraft, hatred, discord, jealousy, fits of rage, selfish ambition, dissensions, factions, and envy, drunkenness, orgies, and like. I warn you, as I did before, that those who live like this will not inherit the kingdom of God. Makambo ba répéter biso na 12 préceptes mingi ezaliao. And Moi kuna ba bikutu les choses semblables, c'est-à-dire atangi pe nyon souté, les choses semblables. Semblables na ba bakisi yango. Yo sala ko futa kampa kote. You shall pay your tax. O ba bakisi biso les choses semblables. Totanga ka toyo ka teso ba totanga la biso les 12 préceptes to jongo ka tozo leka leka. Ko tala ka mabina te les choses semblables.
kobina te ya lobianga wateme les choses semblables. Voilà. Omoni. Voilà eloko kengi biso. Ba ye basali ba sacrifice felo basala. Mais to lingité. C'est le choix. Nous avons fait le choix. Souvenez-vous tata nzambe mena liboso baki je mets devant toi les biens et les mal. Choisis. Nzambe kaka na mona ka danger ya nzambe zali apesi biso libre arbitre. Ngadi nge fala sa biso lokola ba ange. A forcer biso to na volonté mais ba ange déchu abenga na bango. O ba tikali na ye bango na basala ka volonté na ye. Mais biso apesi biso libre arbitre. C'est un danger. And many things that they read here in the book of Galatians is in the 12 precepts of the church. And our three fathers came down here on earth to suffer for us, but they gave us a choice to follow them or not. That's why I feel like it's bad that God has given us freedom. It's best if we were like angels where they are forced to have one objective. Baye na bango. Basali sacrifice fo basal. Nous avons choisi. Toponi mo lili. Et c'est ça qu'il faut na bango. Tu préfères misala mo lili tam tout le monde a un petit bénéfice. Tout le monde a un zara malam. Mais effectivement misala mo lili la chose ça lango hein. Et ça na moi bien, et ça moi bien. Balobi ezako kanga porte ya likolo. And they came down here and they suffered for us, but they gave us a choice. And many of us have chosen the path of darkness because the path of darkness is oftentimes easier. But they say these things will close the kingdom of the Lord for us. Mais tant que tozali ko sala masumu, pona ko lakisa ke bango baeba bimception na bowumbu. Mais tant que tozala ka masumu, oza ko mona ngo bien, oza ko mizongisa ne na bowumbu. To mizongisa na bowumbu. Tout le monde a bien, l'issue est bien. Mais tous les gens qui ont ça Il y a un Jean 8, 34 à 36. Jean chapitre 8, 34 à 36. Ça dit, en vérité, je vous le dis, répliqua Jésus. Quiconque se livre au péché est esclave du péché. Or, l'esclave ne demeure pas toujours dans la maison. Le fils y demeure toujours. Si donc le fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Voilà. Donc, basi ba bimisa biso na bawumbu. Na misala mabeto mizongi sana bawumbu. C'est ça que ça veut dire. Nous sommes esclaves. Physiquement libres, mais spirituellement nous sommes emprisonnés. And they came to take us out of slavery, but with the wrongdoings that we are doing, we are bringing ourselves back into slavery. So yes, we are free physically, but through the Spirit, we are not free. Yangwana tema matea na biso lelo zanini. Balobi c'est le choix tema matea. C'est le choix qui détermine si l'on est fils ou on est esclave. Ezali façon to pona. Yango muteko tinda. Toye basoki tozali mwana ya tata nzambe ou bien tozali bowumbu. So the theme of the preaching today will be what we have chosen will determine whether we are children of God or whether we are in slavery. Donc ezali choix. Yango nze moto kanango ozalaki na bowumbu. Kimbangwa bimisio okomi pe na lolendo wana ezali kozongisa yo na sim. Omoni asa bimisaki yo mais olati kazaka bakazaka ana loni lolendo kazako ya mabe misala mabe olati yango mais ezongisa na bowumbu balobi oh l'esclave ne demeure pas dans le palais. Donc, tu as raison esclave, mais tu es esclave. C'est comme tu as tout, tu as tuni. Est-ce que tu as tout consciemment? Nazali esclave, nazali esclave, mais nazali fils ou fille. Motuna. Répondre na motema na yo. Na makamo mabeni so batali sibiso. Na Galate. Yango muto relaxa biso. Est-ce que nazali esclave ou nazali fils? Nazali mwana nakati na ndako tata. So we should ask ourselves this question, am I a slavery or am I a child of God? And we'll be able to tell that with what we have read in the book of Galatians. Ce qui nous arrive dans la vie, c'est notre propre choix. For us to be free in life, it is our own choice. Oye yela kabiso ezali nango kaka façon oyo to pona lumière ese ya na nzoto lumière s'incarna lumière est comme moto pona ko bimisa yo na bowumbu. Mais misala na biso ya mabe ezali ko sala ke to hériter mission wana te. And the light has become a person, but the wrongdoings that we constantly do is what is limiting us. Mais motuna sokona tunaka. Imagine kolo Yesu vendredi balobi passion de Jésus nzela na kuluzu akendo kufa.
bafimbo azwaki Makile Sopani Tata Simon Kimbangu amemeki pe kuluzu na ye ya 30 ans de prison, 120 coups de fouet chaque jour. Imagine ce que bato ata batala biso basepelaka na biso otote tango pena batala biso na pasi oyo bango bamoni bazalaka fier na biso ou baza fier na biso te. So oftentimes I ask myself, with all the pain and suffering that Jesus Christ and our father Simon Kimbangu went through, when they look at us, are they proud of us or are they not proud of us? Ya solo lelo to célébrer, l'église mingi célébrer. Il est vivant. Il est ressuscité. Il est vivant. Motuna, est-ce que ça ressuscité pour nous vraiment, vous assure? So it's true that today many churches will be celebrating that he is alive and he has resurrected, but is he really alive for you? C'est vrai vraiment à kufa ki pona biso, mais est-ce que vraiment a ressuscité pour nous pe? It's true that he did die for our sins, but is Parce he alive for you? Et le mot de résurrection, c'est le passage de la mort à la vie. Passage des ténèbres à la lumière. Si vous êtes dans la ténèbre, vous pensez vraiment qu'à kufa ki pona biso? Et vous pensez vraiment qu'à ressusciter ki pona biso? Because the resurrection was for it to be life and death and for it to be darkness and lightness. But if you are in the darkness, are you sure that he has resurrected for you? Kaka moi moke na mona problème na pas kaka ne ba changer ba jour. So muta kufaki tolo ba kufaki le 3 avril. Vous faut que le 3 avril. Atambula ne le 3 avril. Jour est changer. Mais date est changer te. Mais pour les bango ba poussaka kaka ezala vendredi moko boye pour c'est quoi dimanche. Mais so ezali vendredi akufaki dimanche. Mbula ne kozala lundi non ainsi de suite. Kaka passe yango mais pour ba lingi ko vérité c'est bonana na Golgotha. Sur le chemin Mukolokolo saza okufa asali remise et reprise na Simon à l'Africain. Aza ko okufa noir moko aye et puis pas préciser Simon l'Africain. Monsieur abi sirène ou tekne sirène. Mais tout le monde sait que c'était noir. Amemi ku. Donc là baka quoi ya nkolo Yesu ezali po ya mokili. Makoma kina na Golgotha pété. Pona nzela ba fimbo eleki akwei ba ju mutu mususu ba lati se ba komisa ngona. Est-ce que ezali hasard? Et pas tata nzamba hasard ezala. And the only problem that I have is with Easter that they will often push it for always be on Friday, but the date was on the 3rd, so it's best for us to leave it on the 3rd. But it's because they refuse to speak the truth, just like how the truth is that Simon was a black African man who helped Jesus Christ carry the cross forward. Colosse avec 12 disciples vraiment, 12. Atikala écoute Pierre à l'obis, sur cette pierre je bâtirai l'église. Pour ni Pierre mais mec Colosse wanate. Jesus Christ had 12 disciples and Peter was one of a very close disciple of his. Why did he not give Peter the cross to carry? Parce que disciple mo ezali kamune na bi amemi poids ya masumo ya humanité. Mutu kwa ko memango ka mutu ata capable mema masumo ya humanité. Ako ezali mutu simple te Simon na la mutu simple te. Nzambe mo ka na rescue sa mwana naye. It's because the only person that is capable to carry it is a person that is capable to carry the sins of humanity. Colosse amemi yango akomi peut-être à quelques mètres à Golgotha ko kili soute. Simon ye ba latisi yango akomi si yango kuna. Colosse babaki ye. Vous pensez que c'est hasard? And through all the beatings that Jesus Christ had on his body before he got to the place where he was supposed to be, he could not handle it. Pona nini Pierre amemaki yango te. So Simon, pona nini Luc amemaki yango te. Pona nini Matthieu amemaki yango te. Pona nini Jean André amemaki yango te. So Simon took the cross instead, and it is not by coincidence. If it was by coincidence, why did Peter or any other disciples carry it? Le 6 avril. Tangaza kokufa tiki mission na Simon, c'est clair. Bomi tungisaka te. Colosse akufa le 6 avril. You should not disturb yourselves. Jesus Christ died on the 6th of April. It's very clear. Sumo dia fuila mfumu etoi suvana ya natadio. Vana vako mwena mfumu etoi sumono batombele. Esika babaka kolo Yesu. Wana papa simo kimanga mutazoloba. Ngai nazalaka. Esika babaka kolo Yesu. C'est clair. And in this song, our father Simon Kimbangu is saying, where they threw Jesus Christ, I was present. Memotuna, awa sikoyo pasi na bango wana. Biso tomoni yango pamba. Pamba toto zako fulango pied. Musuku tukole sur la sécurité. Azako zongi sa ekutu na kuluzu na tombo. Ah, c'est très tôt. Tikana na enjoy papa babie na nga mukilio tikala na tombo. Kolo cha seku ina nutepo na batu mususu.
Ma belle, quand on sait qu'on est en objet, ah, quand il y a un homme, c'est très tôt, tikala na yoro, même sur lumière, on exposé misala na tikala na tombeau. For many people, Jesus Christ has not resurrected yet. He is still in the tomb. Bah, tout ça, c'est moi qui m'en a foutu 30 ans de prison, les prix. 30 ans. Pourquoi 30? Oui, bah, c'est ma 30. 30, on a, il y a 30 pièces de monnaie, on va take la gagne à Judas. Parce que moi qui m'en a dit, non, on va, kolo, va take na prix ville. Tikanga na 30 ou ane comme ma prison, na mon a passé dans d'autres. Et moi, ça a 30. Father Simon Kimbangu went to prison for 30 years, which is the 30 pieces of gold that Judas sold Jesus for. So Father Simon Kimbangu said, let me go through those 30 years of pain. Référence to aussi sanango yango to kotanga na hébreu na lobi. Mutamone yo pasi, mais yo ndimi mutuana te. Ko kanisa te ke mutuana zane sengo na yo. Pour nga moi j'ai compris c'est quoi, c'est que batumi balobaka non, so na ndimi ka nkolo yesu na biki. Obiki? Ozasi na sala mabe okota likolo. Na lobaka ba futela biso bail. O moni so ko za mo condamné yo. Ba futi belle, ba personne liberté provisoire. Tozaka na liberté provisoire. Jugement dernier ne muto déterminé, soki na ko kota na nkemo ya yawu ba futela biso ka belle. Ba futela biso belle. O etikali ya kolonga ezali misala na yo. Many people say, since I have accepted Jesus Christ as my Lord and Savior, I will enter the kingdom. But they are still doing wrongdoings and they expect to enter the kingdom. Nous sommes sauvés par la grâce. Hein? Donc, grâce, pour la tunagabi. Le rôle est sous la grâce. Donc, masumu est abonné. Masumu comme un mingi. Pour grâce sur abonné, non? Donc, on bika na grâce te. Grâce est ali bail. Bail, bah, pesibiso. We are on bail. Liberté provisoire. So many people say we are saved by grace, which means that they're able to do more sins that they want to do. But the grace has been given to us as a step. Ah, tozali ko fouler au pied, tozali ko négliger, tolobi ah bakufaki pamba. Tokolo bakutu bazaki na wa mayele te, bakufaki pamba. Misala na bango ya pamba, alors que ezaki plan divin. Yoka avertissement. Na bateau déjà ngana yo bakufelaki pona biso, babetamaki ba fiu de coué pona biso. Yoka avertissement na Hébreu, aussi c'est la wana, chapitre 6, verset 4 à 6. Hébreu chapitre 6, verset 4 à 6. Et le Biboya, car, yoka avertissement, car il est impossible que ceux qui ont été une fois éclairés, bateau bazalaka une fois, pour pas éclairer aux na moulili, c'est pas ça. Donc, pour pas éclairer aux na moulili. Il est impossible que ceux qui ont été une fois éclairés, qui ont goûté les dons célestes, qui ont eu part au Saint-Esprit, vision. Et ça déjà don. Au bon délai, malade à télémi. Tout de suite au goûter na don, il y a mon mon santo. Mais il est impossible qui ont goûté la bonne parole de Dieu, les puissances du siècle à venir. Qui sont tombés, voilà les risques, qui sont tombés, soit encore renouvelés et amenés à la repentance, puisqu'ils crucifient pour leur part le Fils de Dieu et l'expose à l'ignominie. Omoni? Balobi moto déjà parce que tata nambasa la kise mo makambo toujours banzembo au bon délai malade à telemi tout de suite au goûter ba don céleste. Babi batandenga so ba kweli susu. Et commis impossible. Pambate bazali ko baka nkolo Yesu mbalami bale na kuluzu. Ndena lobaki. Misuku tu lelo eza a ressuscité zongana na tombe. Zongana na kuluzu. Il crucifie pour la deuxième, puisqu'il crucifie pour leur part le Fils de Dieu et l'expose à l'ignominie. L'ignominie zali tout ça qu'on exposé na déshonneur. Tout ça qu'on exposé na honte.
And in our conclusion, we'll take the book of Hebrews chapter 6, verse 4 to 6, where it says, It is impossible for those who have once been enlightened, who have tasted the heavenly gift, who have shared in the Holy Spirit, who have tasted the goodness of the word and the powers of the coming age, and who have fallen away, to be brought back to repentance. To the last, they are crucifying the Son of God all over again and subjecting him to public disgrace. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous induis pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles les règnes, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Omono bongena voisu moki ngandenda kwame vuluzwe landa isu muzulu. Omono bongena voisu moki ngandenda kwame vuluzwe landa isu muzulu. Ongeye wasona menekala landa vuluzi. Ngeye njokusiwa vuluzwa landa isu muzulu. Ongeye wasona menekala landa vuluzi. Ngeye njokusiwa vuluzwa landa isu muzulu. Omono bungina voivange mambi ngandenda kwame lulukwe landa isu muzulu. Omono bungina voivange mambi ngandenda kwame lulukwe landa isu muzulu. Ongeye wasona menekala landa vuluzi. Ngeye njokusiwa vuluzwa landa isu muzulu. Ongeye wasona menekala landa vuluzi. Ngeye njokusiwa vuluzwa landa isu muzulu. Merci Biso Mokumbe Sili, Torobenga na papa secrétaire aya pour la suite à programme.
Nde tokoleka na kopresente motei na biso ya lelo. Toteyami lelo na papa diacre na biso, papa diacre Baizi Tunda. Ye atangeli biso na mikanda oyo elandi. Papa atangeli biso na mukanda ya Psaume 24, verset 7 à 8. Atangeli biso na Exode 20, 1 à 17. Atangeli biso les 12 préceptes ya lingomba. Nde atangelaki biso mukanda ya Esaïe 9, 1 tina 3. Akendaki na mukanda ya Jean 3, 19 à 21. Nde ayaki kosukisa na Jean 8, 34 à 36. Oyo batei biso nyonso toyoki yango tobomba tosalela pona mokolo ya suka tobikisama. Nde toleki na ba communiqué mususu oyo epesameli biso. Communiqué ya liboso ezali kofutela carte ya croyant, carte ya mondimi. Ezali communiqué oyo elekaka chaque dimanche, soki tobosani te ezali na 20 rand par année. So we are being reminded to pay our Christian card, which I believe it's 20 rand per year for a member. And they are reminding us about soirée spirituelle. So our evening prayers, we still have the evening prayer program from Monday to Saturday from 6 to 7 p.m. So everyone that is living around, please just remember that we do have evening prayers every single day from 6 to 7 p.m. And we are told to remind all the groups in regard to our days in which we practice ba jour na biso ya ba repetition. Ezo senga na biso nyonso to wakomata group na group, mouvement na jour oyo epesa melie. Nde tozali kosala kaka lisusu rappel na tina ya rencontre na biso ya mardi ya Ijiki. Every Tuesday from 5 p.m. to 8 p.m. we are called to attend the youth meeting. Everyone that is living around and everyone else that is a member, please let's just remember that Tuesday belongs to the youth. It is important that we all attend because this is where we learn the history and the way of Papa Simoki Mbangu. Our next announcement is in regard to the contribution for Longa. If I remember very well, that was 5,000 rand per member that we were required to contribute. So those contributions are still going on. Can we please make our best or do our best to contribute as much as we can? But if you are able to, please contribute the required 5,000 rand so that we can build the modern city of Longa. Our next announcement, the church is reminding all the believers that the church now starts at 9:30. So please, let's all be here on time so that we can all start the church service on time. 9:30 a.m. is the church time, is the church starting time. Then we've got another special announcement. On the 25th of May, we are going to be having Kilt d'Ensemble. That is when we all meet, when everyone from Cape Town, Durban, Pretoria, and ourselves. So this special service is going to happen in May. I know it is in regard to the 25th of May, so which means that the Sunday that falls within the week of the 25th of May, we are going to be gathering together in Durban. The contribution is 1,500 rand. So we only have, I think, a month to prepare because after April, it's already May. So let's all start contributing our 1,500 as required. And
I see on my list here festivité de le 10 avril. So that is why we are standing here, because we just celebrated the 2nd of April, which was a day dedicated to the MSSK members all over the world. We will have our president that is going to come and tell us more about this special day before we move on to other programs. Tomorrow, which is the 6th of April, is a special day for our church. So we all know the 6th of April is the day that Papa Simo Kimbangu started his ministry. The church is calling all the believers, all the members, to come and celebrate the 6th of April tomorrow. It is Easter, I believe. It is a public holiday as well. So as much as we are in here today, we expect the same numbers of people tomorrow so that we can praise and glorify our God. Then we're going to go on to other announcements that we see here on the table. This one reads as follows. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, nous demandons à tous les concierges à une rencontre de 5 minutes après les défilés, signé par concierge responsable. I'm sure ba concierge nyonso toyoki tobengami na sima ya défilé po ete bokoka kosolola ndenge ezali signé na papa concierge responsable. Nde communiqué mususu tozwi etangami boye na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Mosantu, papa Freddy Kiabwiku asengi na bana nyonso ya classe lokola ba élève primaire et secondaire na ba étudiant nyonso tokuta na pona 10 minutes après défilé na Zouké. Merci d'avance na bo yei malamu na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Mosantu, signé par papa Freddy Kabwiku. So Papa Freddy Kabwiku is asking for all the learners, the students. We're talking about the primary school learners and the secondary school learners, the matriculant, I think the post-matriculant as well. We are all asked to see Papa Freddy Kiabwiku after the service. He has something special to tell us. I believe ba communique nyonso oyo tozalaki na yango pona sikoyo yango wana nde oyo tosili koloba oyo biso tolobi te bambuta tango bakoya bakopesa biso oyo ba communique kolanda nde tolekani na kopesa nimbote. Kimbangisme oye, Kimbangisme oye, Kimbangisme oye. Papa Simo Kimbangu Kiangani oye. Papa Simo Kimbangu Kiangani oye. Papa Simo Kimbangu Kiangani oye. Pied gauche, pied gauche, pied gauche. Merci ndena yango tolekani na kopesa ni mbote tosengi na ba visiteur na biso nyonso oyo bazali awa na mukolo ya lelo. Tozali na mama Delighted dos Santos. Can you please stand up so that we may greet you? Tozali na mama Constance dos Santos. We ask that you stand up so that we may greet you. Tozali na papa Lancelot dos Santos. Tosengi na yo telema topesa yo mbote. Tozali na papa Clifford Riba. Tosengi na yo telema topesa yo mbote.
And then tozali na papa Pasco Kayembe tosengi na ye atelema topesa ye mbote. Nde pe tokosenga na bana na biso nyonso, ba junior nyonso, all our children and youth. May you please stand up so that we may greet you together with our visitors. Pied gauche. Pied gauche. Pied gauche. Avant tokoka kopesa ba pied gauche mbote, tolingaka tosenga likambo moko ya muke. Tozosenga mingi na baboti ya bana. Soki botali mouvement na biso, bokomona ke mingi ezali bana mike. Ba mikolo, ba o bazali ba mikolo, biso nyonso tokotaki na mouvement lokola bana mike. Elo ya pasi, bana bazo sepela na mouvement, bakota na mouvement, ba parents bozo kangela bango nzela. Bozo lingate bana na bino, bakota na mouvement de la surveillance. Ok, mouvement de la surveillance, yango wana nde mouvement oyo e accommodetaka bana mike. Tozo senga na bino pe, bana oyo bazana kati ya mouvement de la surveillance. Tolekaka tosengaka bino ba présence, tolekaka tosengaka bino ba sinsani. Mais tomonaka lokola bo négligeaka yango mwa ndambu. Yango tozali kosenga na bino ba parents oyo bana na bino bazana kati ya mouvement de la surveillance. Please bo support biso ndenge ezali kosenga. Tozana besoin chaque vendredi, chaque samedi bana na biso bayaka répétition na paroisse na biso. Bino nde bokopesa biso maboko poto luka moyen ya ba transport nini bana bakobanda koyaka pona répétition. Tozana ba programme ndenge ba mouvement nyonso ezaka na ba programme. Mais tozosenga lisungi na bino po musala na biso pe ekwa kotambola liboso. Yango ande tosengi na bino bo pesa biso support oyo ezali kosenga po musala ya tata Nzambe ekende liboso. Na kombo ya tata mwana petata molimo santu tika to pesa basora na biso ya molimo mbote na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu na kombo ya tata ya mwana pe molimo santu nde tokosenga na papa vice président na biso papa Bornege Kiambote aleka pona kosukisa programme Dimayo kouta na ona Lubumbashi pona kozonga nango na nkamba Yelusalemi esika isengelaki ezalela nde na kozonga nango kendaki nango na Matadi Mayo. Alors mingi batunaka likambango tina nango ezali nini? Why did he go the whole way to fetch his father's remains to bring it back to his home ground? Wana ezali likambo ya promesse. Parce que so otali lingomba oyo ezali lingomba ezana mission ya obikisa mutu mwindu. Alors pour te mutu mwindu abika esengi lingomba etongama. Alors pour lingomba etongama esengeli kolo lingomba azala na esika na ye na mboka na ye. Donc nde toyokaka la fois passée tolobaki na nzembo ya jeteki asili koya kimbango asili komema nzoto na ye na mboka na ye pe ye azali kaka na nguya na ye
tanga kotelema mokili koningana o moyindo yeba yango. That means like for this church to be built, Father Simon Kimbangu has to go back to his home ground. Mission na yesa yaki obikisa mutu mwindi yonga tamboli centre ya Afrique mobimba kubanda nkamba ya Yerusalemi akia kusala prison na Lubumbashi esengi azonga na mboka na ye nanguya na ye po ete lingomba wetu ngama. Alors likamba nzambe elekaka toujours à travers mutu. God's mission is always accomplished through somebody. God will not come from the heaven and down himself, but he will always anoint, he always appoints someone to accomplish his mission. So pote nzoto wana ekoma na kamba Yerusalemi toyebi nungu ezalaki na Kinshasa esengaki bato babatela yango. Alors nzambe azali nzambe mutu akoki kobatela nzambe te bato lobaka témoin mutu za nzambe témoin ya nzambe pe ezali mutu. Alors pour mission kobatela nzoto wana esalema esengelaki bato bapona mabasala yango. That's why Father Diangenda told Papa Kalambote to choose the people that are going to do security to protect the remains on the way to Nkamba Yerusalem. Back then, it was only some papas, some old grown-up men physically fit. But after that event, the movement had to remain in the church as functioning part of the church. So that ezala mouvement ekota ordre ya kobatela lingomba pe ya kokengela bandimi. Ndi yango babinga ki mouvement social de la surveillance kimbangiste o ezali MSSK o ezali groupe toza kosala mkuluma lelo. Alors the mission of this group, as we said, is to protect the church, to enforce the rules of the church. Yango wana omonaka ba surveillant batelemaka na porte, ba rappeler biso mibeko ya lingomba, ba rappeler biso ba rules ya lingomba. Alors ndeto lobi mission ya Nzambe esalema toujours à travers moto. Like you will see even some of our members are very small, 5 years, 6 years old, but they will stand there by the door to remind us about the rules of the church. So nzambe yimota roya wana pote atelema abanda webse okay no mama abiso dokota abote abiso sala abote sengi batu basala yango nde yango omoni bana basala ka yango basala musala donc to lobate abon abana bino mikie botsaka wana what are they going to do musala nzambe likamba molimo etali penda agité isala mara na molimo ata mwana muke ya 3 ans telemi wana it can be the vessel through which God accomplishes his missions. Nde yango wana tomona ka ba surveillant batelema a kosala musala ya kokengela ya kobatela lingomba pe ya kopesa mokonzi ya bule lokumu. Toki papa vice-président na sondinga lobby awa likambo ya ba parents concernant bana. Alors batu ba umeli mingi na lingomba yebi tata Diangenda loba okosala mundimité awa na sisi kozalaka mundimité likolo. This is a mission of spirit. Bao ba sala ngo lelo peut-être bazaki na likolo biso za bata mokili tozana misumi bale to mona ti mambo za walika na molimo. Peut-être na mona ka ana sepel na mouvement na koti mama po mona ka mona sepel na mouvement koti peut-être azana lembo tata nzamba tia uta likolo akitana ngo awa na se donc va lo bate no peut-être bino bokota mouvement parce que bino no yembate no that's not true. In fact the people who came here on the 2nd of April ba ka yibate no na babazi bimakia izate pour to yiko yembate ezali likambo tata nzambe ya na molimo biso to yebite programme molimo. Alors soki mwana koti na mouvement ezali mouvement is our service commanded. It's about a clear hierarchy and established order. There's a chain of command. Mtazana role na ye. Everybody has their part, their role to play. So, pour te role wane kende, pour te mouvement esala, et fonctionner properly, et sengi mtamta a battre la role na ye ndenge longobani. Alors, ce qui est interférence, c'est la côté à famille et aux alamute, because this group, it looks like military, it operates like military. In a real war, for a real military army to operate, like there need to be trust, union, communion between the members. I have your back, you have my back. That's how we win wars. So ezali ke mwana za nakata mouvement mais interférence ezali ke non mwana ngaza kuna mais na mwana ke kote na kote bocha kuna te. It's not going to allow us to function properly. Because bana bazwa na mouvement lingombe yebi miboko lingombe yebi mikanda lingombe yebi kena sima ya défilé bana bakenda rassemblement ibanda depuis 1960 na lingombe parce que na msala ba surveillant you might be on the gate, you might be outside, you might miss the preaching. That's why you have to go to rassemblement so you can be preached, you can get the instructions that are specifically for you. Yangala ban bakenda ka bazoye kola mouvement izokol sa maele na bango ya lingomba izokol sa pe boyebi na bango ya molimo. Like
one of our members, our small girls, these girls that you see here, she's not even baptized yet. A few weeks back, she came here. The previous day, she stepped on a nail at her home. Like she came here with a bleeding foot. She couldn't even walk properly. She wears her uniform, she sits there. And then when it's come to defile, I check her foot, she's bleeding. I say, no, Sisi, you won't be able to defile. She said, no, I can still do it. I tell her, but you are hurt. Then she said, yeah, well, how will God heal me if I'm running away from my work? Moi, I'm okay. I don't know qualité, I'm okay. Mais ayebi déjà comme pesa na musala nzambe. Nzambe obi sanga soki kana osala musala naye. Donc uza malamu mingi ba oba ndimi kosala musala bazwa opportunité ya osala yango. Yango tokinde basengi biso moi opportunité ya practice, opportunité ya kokutana yango esala mouvement ekola yango esala bana bakola yango esala tokokisa ba mission nyonso epesa biso na mouvement. Yango na ma tozala kinango tosisi kombatamo un peu molimo santo. To continuer na programme ya bopesa nimbote. To continuer na programme bopesa nimbote tozana kimbangi epesa miliso yango tokotanga yango ndenge komami. A Church of Jesus Christ on Earth by His Special Envoy Papa Simon Kimbangu. Founded in Kamba, New Jerusalem on the 6th of April 1921. Republic of South Africa. Témoignage retour numéro 002/Cape Town/2026 à l'église Kimbangiste de Kasumbalesa, province de Haut-Katanga, RDC. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, nous avons reçu les témoignages à Cape Town pour Maman Mamba Ntuka Janine, diaconesse et présidente urbaine de l'AFKI Kasumbalesa, Haut-Katanga. Son séjour ici était sans reproche. Nous lui délivrons à notre tour les présents témoignages. Veuillez la recevoir comme il est de coutume de notre Église. Retour à Kasumbalesa après sa visite familiale à Cape Town en Afrique du Sud. L'Église de Cape Town vous salue au nom du Père, Fils et du Saint-Esprit. Tozana Kimbangi, tosenga na mama diaconesse, mama Mamba Janine, mama Telema Tobesa Mbote. Elongo wana tosengi na ba diacre, tosengi na ba catéchiste na ba diacre ya paroisse na biso pe totelema elongo to sambote. Tika tetopesa bambuta na biso mbote ko mumisa tabule kombo atata ya mwana molimo santo. Tozali na bureau paroissial na biso gouvernement ya paroisse tokosenga tozali na bambuta na biso ba révérend pasteur bazali tokosenga na bambuta ba révérend pasteur batata botelema topesa bino mbote. Et le mona ba pasteur tosengi na bureau paroissial tokosenga na papa catéchiste responsable, papa diacre responsable, maman comptable paroissial, papa secrétaire paroissial na papa évangéliste bambuta botelema topesa bino mbote.